Mbote, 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 bokota, bokota, bandeko, nautiko lamukana pongi. On a préféré na kotistana kotamba mbangu po na informer information pa uti kobenga nga mbangu mbangu po na communiquer na bana mboka d'habitude na lekaka erote yango na osenga bato ba koti bo partager mbangu mbangu parce que kebisa ki bino ke ba mususu baza ba président étiquette na nina pesa bino information oyo zo leka na Congo si pour le moment sikoyo situation eza mwa mobulu la situation ils ont les capots le moment Congo pour la partager ça va bien Gini Makengo partager en tout cas beau partager avant la bande rolo bah pour un message moi mon conseil pour na bah tu reviens en Bruno Mbango partager en tout cas de Onangai Daniel Bokomi merci mingi au côté de bonjour mingi Bokota, nous avons monné la face, nous avons fait la menace, nous avons la moka, mais nous avons obligé de nous faire information sur le bien en Gasiko, il y a Chilombo, na kanambe ba théâtre au Bazo Sala. Donc, biso tout ça va former, place tout, par le volume. Merci en tout cas. Ok, merci en tout cas. Maman, il y a le volume. Volume, c'est un amour, ok, na matissa. Volume, c'est un amour, mon bon d'année, on m'a sa volume. Ok, je pense que bah t'étais là le bac à volume Yuri Kalinga Mouchaf, courage en tout cas merci Mingi Olakisa Kike Oza Elombe beau partager Wazek Ramazani merci Mingi message na yena mbona tongo tongo abande ko nangai beau partager pour bino mbo moni ka face ezaka muto oti olala donc Mais comme bala musinga balobi loba mbangu mbangu message ya théâtre o ezo salema na ndenge tozo sola boye peuple congolais to ebisa ki bino ke pouvoir o ya Kinshasa eza na kokoso makasi bazoko ka kobimisa premier ministre te donc ndenge za boye na 100 jours oyo mwana mboka na bino président na bino ba oyo ba kolabo alobaki ki 100 jours ti lelo bazoko kobimisa premier ministre te ndenge naza awa Nauti kozwa message mbangu mbangu ya tongo balobi il faut na lekisa po bayeba ke tozalaka au courant makambo to ezoleka kuna biso toza deja au courant awa peuple congolais toza yebisa bino ke nasi awa na actuellement la situation toza nango pour le moment na moment ne to sur la boye Félix Tshilombo o boza ko benga e président pona ko yebisa bino ke un président a déplaçaka pa pa mbate mais président na bino ba taliban na ero toza ko tozo nazo yibisa bino auti ko sala déplacement ake na Kingakati bo partager bande ko nangai Félix auti ko kene na Kingakati ndenge za boya za déplacement kanambe a bengisi ye na kamere mbangu bakende kuna pona makambo ya premier ministre Félix auti ko déplacer pona ko bima bien abimi na mutuka na ye privé na jeep na ye privé Et jeep wana chauffeur nango ezali kombo na ye eza chauffeur na ye privé oyo akumba kai depuis kala ya limité mais eza accompagné na jeep mosusu oyo ezali na chauffeur oyo kanambe apesa ki ye kombo ne mandefu baza kokende ne eza boye bo partager po bayi bake makambo ba kokende sala Kingakati biso toyebi yango deja bo partager bandeko na ngai Tshilombo na ro tozoke oni tozoyisa bino bakei ye na kamere kanambe abengisi bango na ndenge ya méchant na ndenge ya urgent bakende kuna po bakende kuna il faut problème oyo ya premier ministre ba résoudre yango mbango parce que Tshilombo azolinga adribler kanambe acha premier ministre na ye na moment oyo nazoyebisa bino boyebisa bandeko bana na Kinshasa ba vérifier ba bazana ba réseau bakoyebisa bino ke Tshilombo azana Kingakati Je pense que ceux qui battent Kingakati balandaka biso héros balan réseau ba mona ke bato ba bandoki. Tshilombo azana Kingakati. Na tango ba déplacer ba kei Tshilombo. Oyo ezali jeep o ba pesa ki oyo ya gouvernement. Oyo ezana chauffeur nango komo na mandefu. Mutu azana sima nango me Tshilombo azana kati ya jeep privé na ye oyo atambola nango depuis Kalawana. Et
Moutou oyaza kwa sime sécurité na bango lelo ezali colonel Ilunga chef à sécurité à lelo baké pa kanambe kanambe ke ko imposer bango kuna ke ko gangé la bango pona makambo a primature boye bisangai peuple congolais yo moutou za président au déplacer au ke kolanda ex président si makambo na zo bisabino za ya sikoyo ne tozo sur la boye kanam Félix azana kingakati na kamere bazana kingakati kuna baza ko chauffer bango champion kifu kitoko baza ko chauffer bango pona makambo a premier ministre parce que Félix Tshilombo Tshivubu azolinga ko s'entêter po ye moto a nommé premier ministre et ta premier ministre toyebi ke il faut abima na majorité na bango ya occupation wana na situation tozoyebisa bino pour le moment toyeka ko lakisa bino ke bomona médiocrité bomona moto bozobenga président il fallait que Kanambe muto a déplacé abima na kingakati place azalaka kuna aya kotala Tshilombo ou bien na palais de la nation ou bien na habiter sur na place ou bakuta naka non Tshilombo muto a déplacé abimi na abimi ndenge za boye eza information ya sikoyo oyo baliza kuna o bazana ba réseau ba tuna balandela bakoyibisa bino ke Tshilombo na kamere bate kingakati mutu oyo aza ko assumer sécurité na ye ya lelo ezali colonel Ilunga e Inga Eza colonel Inga mutaza kwa assumer nini sécurité na ya lelo e jeep na ye oya tambula nango officiel eza vide ezali ko mutazo kumba nango komona chauffeur na ye mandefu me Tshilombo ya koti na jeep na ye oyo ya privé oya tambula nango ka depuis kala ba ke kuna parce que entre ye na Kanambe bazo yoka na te entre ye na Kanambe baza ko yoka na te Kanambe a bengisi bango sikoyo ye na kamere il faut problème ya premier ministre o eza ko tcha mbutu mbutu il faut ba résoudre yango peuple congolais bomoni ke na uti ko lamuka mais information tango te bisa bino biso toza ba formi to kota katina ndako ya mikonzi Tshilombo ninga za boye baza ko gaze ye na moma oyo e pa Kanambe makambo ya premier ministre parce que Tshilombo bayokana kike atia premier ministre te premier ministre il faut abima na FCC mais Tshilombo pour le moment a décidé a lingi a dribble Kanambe comme d'habitude boye bike ye a Isidore Massamba en tout cas na pesi yombote en tout cas Isidore Massamba na pesi yombote comprendre peuple congolais comment un président a koki ko quitter bureau na ye a tiki ba immeuble tout ba bâtiment institutionnel a kende ko rejoindre mutu oyo aza sous président ndenge za boye bandeko toza koyebisa bino Tshilombo na moma oyo toza koyebisa bino Tshilombo aza na kingakati Kanambe abengisi azo gaze bango ye na kamere pourquoi mpona makambo ya primature naza kopesa avec précision colonel oyo aza ko assumer sécurité na ye lelo eza colonel Inga chauffeur oya kumbaka nini fa nini kumbaka Tshivubu Tshilombo oya kumbaka ed habitude oyo ba pesa ipa Kanambe eza komo ne mandefu mutu kaana ya mandefu o Tshilombo mataka eza vite me Tshilombo mati na jeep mosusu o eza jeep ne privé oya tambula kanango te depuis kala na da limité chauffeur ne a limité oya privé ye mutu amemi Tshilombo donc ba bimi na ndenge ya kobombana Tshilombo komba ebiki ya kumbaka bima sio na mutu ka oya limité te a utiliser ne mutu ka limité pa kende nango ipa Kanambe sécurité na ye naza ko répéter pona ko bisa bino ke toza bien informé na ba information mutu oyo aza ko estimer responsabilité ni sécurité na ye ya lelo kombo na ye Inga Tshilombo ake kuna bake ko gaze ye makambo ya primature na ko s'entêter komi ko s'entêter ko pona makambo ya bakor donc Tshilombo ndenge eza boye toyebisa bino aza na ye président te botala mutu oyo aza président comment a déplacé Tshilombo abimisi ye na Kinshasa amemi na ville amemi eti na kingakati tim boyela kitoko partage kaka ndeko na ngai bozomona comment toyebisa bino ke Tshilombo azo kontrole eloko moko te tout oyo bomona azoloba wana ke yo ba 100 jours obani eza mangungu ya pamba tout dépend de Tshisekedi tout dépend de Kanambe tout dépend de Kanambe bandeko nanga toyebisi bino ke Tshilombo même ba 100 jours azo loba wana comment 100 jours oyo zo loba wana okosana ngo sans gouvernement avec ata soki ba musu bazo loba ke il y a des secrétaires généraux non to ba to ba zilaka gouvernement e bima tango gouvernement e bimi po ba sale la pronini projet na bango oyo bazala nango comment il y a lobi ke dans 100 jours azan nini donc toti ke les 100 jours lui sous mais Tshilombo depuis au prétexte serment aussi tous les 100 jours.
peuple congolais toi ebisi mino ke moto eza ya kopela bo partager bande ko nangai bo partager eza blague te moto eza ya kopela entre Chilombo na Kanambe toi ebisa ki moko akolia moko moko na bango moko akolia moninga na ye mais bakolia Chilombo Chilombo bakolia ye ndenge eza boye Kanambe abengisi bango na pression ya blague te naza koloba avec précision chauffeur oya memi Chilombo lelo Chilombo a changé mutuka akena mutuka na ye officiel te Chilombo atena voiture na ye oya tambla nango depuis kalawa ya zaki nango na limité mais oyo emimaka ye officiel eza eza na kati kuna mutazo kumbango eza chauffeur na komo na ye mandevu mais mutu oya za kwa sime sécurité na ye lelo oya accompagner Chilombo tina na kinga kati komo na ye colonel Inga soki boche tembe bo benga batamse ke Chilombo aza na kinga kati ye na caméléon bazozwa moto kuna toyebi sa kamino président eza Chilombo ta bomoni ke toyebi sa kamino Chilombo aza président te comment yo président otika ba bureau institutionnel yo okende kolanda mutu moko na yebi te soki chef de gang ya ba bandi oyo aza akangi armé tout abengi si Chilombo akei tango toyebi sa ke Chilombo afuka maki bande ko nanga bo partager Chilombo afuti afuke ya mai kabila Kanambe kabila tozo zela lisusu tokozwa ba informa, information avec ma précision ya place ya uti ko kende ndenge za boye eza ko chauffer entre Chilombo na Kanambe na ebite kuna soki ekoleka ndenge nini hein Lopez Ngonda kitoko bo partager en tout cas na ebite kuna soki ekoleka ndenge nini biso toyaka pona ko révéler binoke ndenge za boye peuple congolais moto ezopela entre Kanambe na Chilombo na Kamere Kanambe na Kamina Chilombo ndenge za boye baza na kikanga kati bazozwa mama na pression ya ndenge nini bango bazolinga batia nommé premier ministre auta et Chinoba a nommé premier ministre bozomo na koma toyebisa kimino ke erreur oyo Chilombo sali ekokute ye cher c'est toujours Kanambe qui contrôle le gouvernement le Congo. Bino soki bozoka ni sake Chilombo ko changer quelque chose na ba discours na ya ba farceur wana dans sa jour ba dans 10 jours nenge za boy tozolandela tolandia même makambo ya passeport ya nini ya ndeko na biso Katumbi si c'est vrai asimbi yango déjà tozolandela ngo apparemment c'est comme moi ba toana ba Chilombo ba gazaki ye mabe nani ya biso ke bobi misa passeport ya Katumbi donc pression ezali Chilombo ba utiko gazeye lobby makambo meme ya passeport ya Katumbi ba gazeye nani ayebisi obimisa passeport na ye na koluka na luka ba réseau bato na biso ya kati to yebake soki Katumbi asimbi de ya passeport yango mais Chilombo ba utiko gazeye makambo ya passeport ya Katumbi mpona koyebisa ke eza ye moto adirija Congo te lelo ndenge eza boye ba konvoke na kamere mbangu mbangu na yebite soki akozwa pe na bambata place akei eh? Chilombo ndenge eza boye na yebite place mpona soki abakobeta ye na bambata po ndenge eza boye Chilombo ba tala kaka yu soit disant président mutu moko aza sous président te abengisi yo yaka mbangu mpona kokamoufler mpona kodeba déplacement na ye komi komi bato bakomolandela yango azwi jeep na ye privé na chauffeur na ye oyo depuis akala ya limité oyo chauffeur officiel oyo bapesaki ekomi na ye mandefu ye aza na kati ya jeep mosusu mais mutu azo sekuriti oyo aza koakompanye sekuriti oyo azosala sekurité na ya lelo nazo répéter yango mpe bomona ke tozopesa avec précision komona ye colonel Inga mutu aza kosekurize donc ndenge eza boye na kinga kati kuna ezali opesi mbwa mbwa aboyi toyebisa bino ke mois de mars oyo makambo ekozala ebele bandeko nanga bopartage bopartage ko boyebi ka peuple mokonzi toyaka kaka boye o bozokosa ekweyaka ya juste mais oyo tozopesa bino eza ba information oyo eza ya sika ndenge eza boye na moma oyo tozosola na bino bino moko moninga face ya mwana semi mwa bogari me naza ya kolala mais fourmi aza na kati ya chambre donc nazaki na chambre me esprit eketi na kinga kati botala botala bino moko naki anestase donc naza ya kolala mais esprit eki na kinga kati balobi yebisa bango ke Chilombo aza awa baza kogaze ye mabe bakanambe ye na kamere bazozwa mama na lumbe lumbe gaz bazogaze bango ndenge nini bino bolingi bobimisa premier ministre na ndenge nini bopesi kanduka bolobi bopesa Katumbi passeport ndenge eza boye nazopesa bino avec ba précision Chilombo azozwa mama na lumbe lumbe na blague te pression baza kotia ye makambo oyo toapromettre bino bokomona akosala yango te akosala yango te sikoyo totu na bino na Chilombo na Kanambe ki e président nani adéplacé nani Kanambe Chilombo adéplacé akei kolanda Kanambe na titre nini
Ah, mon fils, tu peux me donner un verre là avec le jus. Je vais boire un peu parce que. Ouh, donne-moi un peu le jus là. Hein? Peuple congolais. Toyebi sa kibino ke, na mwa de mars oyo. Ha, makambo go bima ebele, nenge za boye, kameleon, presyon a zo zwa kuna, evite soka zwa naba mbata. Na evite soka zwa naba mbata. Na mouma o na za koyebi sa bino, ba uti ko bimise iti lombo, na evite soka za ya volala, soka ke na pijama, ifo na kota yusuna ba rezo, na evite soka alati pijama. Po presyon o ya uti ko zwa, pande ko boze anana mela mwa mokepo, Amonia beza tigana zureta. Kitoko. Awa na moni petina izuba. Singa, merci kitoko. Na moni Felix mosusu. Ah, chi, oh, yo chitoko. Na me la ta manje. Peuple congolais. Mbutu mbutu ezali. Mbutu mbutu ezali. Adèle Mboma, merci en tout cas. Bonjour maman. Son ezate. Ah oui, na ebite son, na ebite soki bo. Soki bozo yo kanga bo ebisa nga makambo a son. Me na zoebisa bino ke, chilombo, ba bengye apel ya mbangu mbangu, ndenge za bo e chilombo, na ebite soka misubedi na bilamba, na ebite. Po albimisi ya zaki ya kolala na mbeto ya kawa. Na za ko pesa na presijyo, muto ya sekirize kam koteji na yo, oya za ko sekirize chilombo jone ya lelo, ezali kolonel Inga. Chauffeur na ye officiel oyo akompanyaka ye moto amemi ye lelo te chilombo akoti na jeep ya ye oyo oyo atambola oyo atabando tambola ngo depuis kala oyo depuis limité wana nazo pesa avec des précisions pour vous comprendre que biso to kota kati na kati ya chambre chilombo azozwa mama na pression a yurika lenga kitoko comprendre hein mama na pression chilombo azozwa to yebisa kibino ke bitumbesili na note omoni po gouvernement ne bima. Tozo ki na ta 4 mois du gouvernement ne gobi mate. To ta la nan lo lelo, peut-être ne ba uti ko, ne ba ke ko bete ba mbata, nde bo komona, o oh, chilo mbandi mi kaka ke kana nini, FCC e nome gouvernement. E nome premier ministre. Men na mouma o oh, tozo ibisa bino, peuple congolais, chilombo azana kinga kati azo zwa lumbe lumbe. Baza ko gaze ye pa kamere, e pa chi ya kanambi. Na ebi tosu kwa kufuka malisuswa, ye na kamere nengi bazalo lelo nengi zabo yza mobulu ha. Tana kaya na tongo tongo boe, ba deplase ba mba kina kingakati. Yo president mobimba, o tika ba batima institutionnel, o deplase oke na kingakati. Oke ko sala nini? Ha? Oke ko sala nini? Un president ko deplase ya kendo kolanda, kelke ki ne pli president, tango tozo bisa mino ke le président c'est Kanambe a outi ko déplacer Chilombo ye na kamere bande ko nga bo partager s'il vous plaît bo partager ndenge za boye kamere na Chilombo bazo zwa mama na lumbe lumbe na tinga kati place bazali bino bolo baka ke Chilombo za président azo zwa lumbe lumbe pa Kanambe na tinga kati na zo zela toujours fourmi il faut na kota lisusu na pongi na faze po esprit kendeti na kingakati pona na benda lisusu la fois passée to bisa binoke chil kamera to moni ba moni na kingakati kuna kamera ke ko negocier o kosi to mona ki yangwa ni kwe to bisa kibino chilombo yo wana ke pa ministre tambwe mwamba ye na vijichi manga bo wanga na kime o to bisa binu siko ya lelo sikoyo chilombo ba bimisi yeso ki na pijama ba bengi si ye na kingakati problème ya kuja sorti ya gouvernement Chilombo azo linga santete abimisa gouvernement abimisa premier ministre baza ko gazé ye kuna na ndenge ya blague té ye na caméléon ndenge baza boye na ebité soki caméléon ko misube la place ya kuna pour Kanambe baza na méchant ya blague té il faut gouverner il faut premier ministre abime pas Kanambe bande ko nga bo partager bo tala kaka leona hein na bina na lauti ko la mukaka bo esprit et mema kinga na kinga kati ezongi singa elobi yebisa bango ke awa nenge za boye Chilombo azo zwa mama na pression pona likamba ko bimisa premier ministre bo tala depuis après ta ki serment ti ero ti lelo premier ministre azate gouvernement azate mais azo yebisa bino ke a 100 jours a petit sixenin bilan 100 jours ce qu'on a évité bilan ngoy bandaki lobby ou bien bandaki depuis jour après ta qui serment. Peuple congolais pour partager to yebi si binoke to zo continue toujours na kolanda situation de zo kiende nenge za boye Martin Fayulu Madidi azo koma awa kala mingi te sambi a kozala awa bato boya ebele na aéroport de Zambetten a partir de 7h to zalawana
Toi, le président, le commandant du peuple, Martin Fayulu, m'a dit d'Aza Koya, Boya est belé dans sa vingtaine. Boya est belé, numéro Nangaï, Oya Lingi Kobenga, pour aller programme, Ezali 0466 33 33 52. 0466 33 33 52, pour topé sa programme, comment va tout obtenir dans l'aéroport. Mais pour le moment, si tu as tout en haut, Naebi Sibino, Kamere Ero, Azo Lena. Kamere Ero, Azako Lena, Naebi Sibino, Azo Lena, Amida, na Koufi, na Koufa, Amida, Banani, Wapa, Amida, Banani, Pika. Kamere Azo Lena, na Swahili. Lobi bino bokoyoka lelo ou bien lobi bokoyoka makambo ekobima na kinga kati bokoyoka ba intervention ya même ya Chilombo bokoyoka mona pe après lobi omoni ke premier ministre Kanambe me na yebi te na yoza premier ministre po Kanambe nga na yebi ke ya zo linga koma so president sena me na moment o Joseph Sabino kamera zo lela Amida mina kufa Amida banani pika Amida mina kufa Era bafuka misi kamere Chilo mama fandi sena kwe Wande wala kapo partaje Omane toso la boy Chilo mama fandi sena kwe Lo wala mwana mwuki Wande mboka tapo bimate Bobi mate Bobi mate Bobi mate Bobi mate Bande kolanga bolim bisanga ezaka ba information na bisabino ke bazo benga biso pola webisa biso ke batu na esi ozo pese la deja batu wana ke e ninge za boy kotoyo kamere azole la mina kufa mama mina kufa amida amida mina kufa bana nyua hapa eh ndenge za boy ma watro president otiki ba batima institutionnel oke kolanda mutu moko azana zamba kuna. Na qualité nini Kanambe ko déplacer Chilombo. Na qualité nini. Obimi mena na jeep banalisé, biso to yebike ozo okosio komi na Nissan soki officiel ya l'état. Okomi ko mensu na jeep na ya yomo ko na chauffeur na limité. Otiki chauffeur officiel. Pona nini akende kuna ba bengisie mbangu mbangu. Hein? To yebisa ki bino ke pouvoir wana Kanambe mutazo diriger. Kanambe mutazo diriger. Bino depuis que mon Kanambe a tiki ba bureau na ye a kende et pas moto a kende kuna popo sur ma mboka Kanambe bengi sa batu na place azalia ndenge za boito ebi si bino peuple congolais bo partager ezaki message ya mukuse pona ko ebi sa bino ke nazo zela kala mingi te bazo benga nga lisusu po ba pesa nga ba detail ya makambo ene ki kuna me Chilombo ndenge za boy naza ko pesa avec ba précision Chilombo a ute ko bima pa na ye azalaki na jeep oya ye ya kala oya mando tambola nango depuis kala avant comme na président Muhibi chauffeur na ye are de lo azu chauffeur na ye oya depuis limité mais chauffeur na ye officiel comme on est mandef oyo l'état est pesa ye mutu oya za ko accompagner cortège na ye lelo mutu aza chargé ya sécurité ya Chilombo lelo comme on est Inga colonel Inga ake kuna bake ko gaze ye ninge za boy Chilombo baza basi ba fandi sie na coin fanda wana to chia ke opo ya ko chia buzoba Chilombo de za boy azo lela kuna mamwani ndeke le meme nji kwambila president Kabila ndeke le oji mwane tu we oji Rwanda to meme nji di president ndeke le oji nza bintu bibi dala botika na bino makamola za bino na all code za black. Mais Chilombo a besoin de pression. A besoin de pression. Chilombo a besoin de s'entêter. A tia premier ministre, et pourtant, il a droit. C'est le accord na bango. Mouto a droit. Et Zali Kanambe, na batunende ba nommé premier ministre. Donc, message est qui moukouse. Bande konanga bo partager, ne bo partager. Sali moi bien, mais moi, moi, combo isala ga moi bien, na batou, ba linga rapport. Et singa ke na honoré batou, ba kote. La moni trésor, ça peut ça coupe pas ça coupe ende wala ngakombo na izami ndele eh izamu tombolo bini ni kaka Kabila bomaye abomaye deza boy na sino kachilo mbakuna zana serie problème hein? Bino bato alimete boluka president na bino na momo azaba pia azana kinga kati azana kinga kati ake osala nini yake ndi kinga kati te oza president oba Kanambe il fallait déplacer à la place Chilombo Azali.
Kasi moto ya sende moto ya déplaçaka. Mokonzi ya zelaka moto ya siko chilombo ya déplacer kanambe akio kutana kanambe kanambe afande pa na ina kalite nini pa déplacer chilombo. Toyebi saka bino ke moto azo diriger yango eza tozo zela ba tozo kota isu ba pongi ba ba nini tozo ba information par rapport à rencontre na bango problème o oh, bazo ela kuna eza première sortie ya gouvernement surtout premier ministre yango ba bengeli chilombo na kamere po ba olinga ba santete ndenge eza boye kamera za kolela ami dami na kufa mama mi bana nyua pa bana pita massage si na kufa grave. Ok, en tout cas, merci Mingi Nalina, fan de Sabandi Bolanga, ou la moune Bakotaka. Daniel Bokomi Mingi, merci en tout cas, Bokomi, la presse au Mingi, merci. Bah, on va finir un peu Bokotako pour la Singapour, mon abo, peuple Nangai, donc la voici, les gars, peuple, vous avez peuple Nangai. Attends, vous finissez, vous avez peuple Nangai. L'idée, elle a toujours en avance, ma camboua, l'oba, et quoi qui s'amaka. Comprenez-moi, bon, on finit un peu, on finit, moi, mouke, après, ouais. Na fuba ki sa opo, na baga mwa kombo sabi. Champion lour wetu. Tuwe mwona na te champion lour. Champion lour. Na pesi yombote en tout cas. Merci mingi. Bibi ka kambu zi nyese. Useki nina. Bibi useki nina. Mbote mingi bibi na pesi yombote. Liza muto mbo kitoko na sepe na ningo koti. Arlino Gage. El Capo Salsero. Merci mingi IDP c'est ko pan et c'est panzani na yitsa bino ke moto eza na se pour le moment entre FCC na cash yo kaka ko ma parti ya nini cash donc to ya ki kapoto yebisa bino ke toza na information ntina izuba singa kabunda za wapi chilombo merci mingi moi ma bande sala bien ezaka pona ko honorer bato bokota ka mingi. Trésor, c'est quoi te lobi nini? Bako yoka. Bako yoka yango bo liwa solo. Bon, ndeko nangai, posa na mbangu mingi. Oya lobi nini, Raisa Raili. Yo lobi nini. Bravo papa, nzambe apa mbolo. Mama Raisa, tozo zonga lisusu. Komba kende kuna tozo esko tozo wa suiti nango. Ya nengi basali bango kuna. Tuwebi sabino ke chilombo izabo izabo. Mena moma otosula, chilombo za kuna na kingakati. Wazo gaze na kamere. Wazo gaze bango. Chanceli bita. Melio, merci en tout cas, Nandingo Zota, la mais partagez, vous savez bien. Vous savez bien en tout cas, Chancelier, Litan, je pense. Chico Ricardo, merci Ming en tout cas, Nandingo Bokoti, Glody Mamba, merci en tout cas, vous partagez, n'a pas de partage, n'a pas de partage, n'a pas de partage, Magali lo mama yo boko sentir hein yo ki ba swahili ne ba za bien yo ki lengali bale magali lo mama ke bale yo jwa na biso songa avo umela ki na matanga wana na obengo na na mpandi poto so pesa ndeko na ngambo to musalimia mwambie mina musalimia sana merci mingi jeta kabuya kolo idolozia Martin Fayulu hein amisi na biso jeta kabuya kitoko. To ebisi jeta kabuya president zo kitela awa na lingina mona yo jeta kabuya samedi zala awa benganga jeta kabuya Martin Fayulu madidi le commandant du peuple zo kitala muka ita la muka eza toujours en forme la muka en forme boze la boka déclaration ya la muka kala mingi te donc merci mingi en tout cas na bato oyo ah Glody mam amba olobi nini na leli na comprendre makombo komi hein ben. Glody Mamba, Atali Banga TV, Nangai. Glody Mamba, Amba, pardon, Glody Amba, na pesi yombote, na sepele en tout cas, na bolingono za nama ver, Nangai. Yuri Mouchafu Kalenga. Yuri, ozaga final, champion za nengwe, oye moko ganye, moko perde, ozaga champion, oji champion manetu. Yuri aji champion wetu. Amba, amen. Akula amen. Akula amen, yodi kalenga ji champion. Julien Makengo, merci mingi président Fayulu, Martin Fayulu président, Nathalie Iloson, Maboula, exo ma combo pardon. En tout cas la pression mbote, combo nonde moi lolemo comme moi kilo pona otanga ba combo ile. Merci mingi Glody Amba na ndenge na moni osengi numéro na ngai ezali 0 466 33 33 52. Donc 0 0 32
466 33 33 52. Donc voilà, numéro ça, numéro commandant et surtout baoyo balingi baye na makamba Martin Fayulu. Donc samedi to kuta na biso tout na za vingtaine. La bombe Smith. La bombe ka ko ya biso ya liège ou bien la bombe mosusu mais na pesi mbote la bombe. L'invité sur ya biso penza la bombe oyo ya biso penza na pesi mbote mingi. Nani mosusu? Yuri Kalenga, Mouchaf. Aux finales. Respect à Yuri Kalenga, champion. Colette Zinga, na ebisi ndenge za boy. Caméréo, na Félix Tshivoubé, Baza Correa, ndenge za boy Félix na Caméréo, bati bango na coin. Obina bando sa bana mike na école primaire, ba fandi si on a coin kuna zole, ba fandi si bango kuna. Tchia qui bino à la proposa bouzoba kotia premier ministre terre. Bogoyoka tango chilomba ko bima kuna bima ba discours moko boye. Kala mingi te bogoyoka. Merci mingi en tout cas. Nani msusu na moni a Yuri Kalenga lobini. Loba nanu yo yebaka. Ah Yuri Kalenga yo bezoza mystique. Hein? Oza champion, oji champion. Oji champion, c'est ça la lit. Défaite, gagner, c'est ça. Hein? Kolete Nzinga, oza na Bruxelles te. Colette Zinga, tu es à Bruxelles, président Zoko Mawati. Tu es à pouvoir est à Bruxelles, à quitter la Hawa. Donc, merci Mingi Naba Oyo. Et c'est un message que je vais vous donner. Je vais vous donner un message. Je vais vous donner un loko. Nani mususu. Ogo ya olobaki otanga kinga ite. Nazana star nangai o na lingaka Chabron. Chabron PM, Premier ministre. En tout cas, ndekolanga wana ba musicien au papa même batike la biso mais ndekolanga na respect makasi Chabron. Moto ya koyoka message wa ibisa ke Chabron commandé soit Pesio Mboti, la voix de Ngungi. Chabron, musicien na biso star à Bruxelles. Moto atikali héritier avoir papa Wemba nazana au respect makasi mingi Chabron. Donc Mikolo yo ekozaka Chabron à Chabron po de wana place tout okuta na mona pe a respect penza biso to ngala bato ba respectera biso. Olivier Ilonga olubini ni waya mbasa wapi waya mbasa na pale ngana pale awa Arma Ayuna na pesi ombote Nobel Byzance CMDC commandant je pense. Elle dit ce que l'ingé l'obanine, la pression beauté. Jericho Nzeza, yo l'obinine. Akei Kingakati, puisque Ayebi Fayulu azalai koya na tokoye to kotoye. Ma otala kaka eleki deja. Na pesi bino mbote mingi, Mosengo Kechiri, iye mak de wanangai pardon mo sengwa na pesi ka mbote comprendre a kombo yo bo sa el toro matrambanga en tout cas yuri kalenga wa kap el toro matrambanga ezaka yuri kalenga bio de pote el baba el toro na ibike za yuri Pablo Mabiala en tout cas makambo komi za ebele na pona niko ko boma adversaire il faut ko approcher ye soki fachi a resil. Papa, yo zo mona liwaza li boso na yo ko s'approcher pemene ko di yote. Ba s'approcher li boso ale pemene di yote. De wala nae. Adversaire na yo soki yo yebi nini mode de système de pardon mode d'emploi na yo ou bien système de jeu na yo ko sara na ete. Kanambe sa mindu ki sa antisulema pela o kendete. Wana eza na pesi mbote Pablo Mabiala. Na wana eza opinion na yo. Mengana ta kwa dire mbote. Kanambe to yebi ki o kende na makasi. Merci Mingi, de Gonana Pablo Mabiala, Olivier Mbokolo, la pression mbote, mbote, Arobin, mbote, Mingi Ndeko, Betla, Lisolo. Lisolo, Ezaka, Ake, Kanambe, Nengazabo, ya Bengi si Kamere, na Katna, a Bengi si Kamere, na Chilombo, Nengazabo, Kamere, Azole, la Mina Kufa, na Kufa, Batote, Abukavu, na Kufa, Amida, na Kufa, Apa. Kuyoke, loko, Kamere, on. Yo kanisa ibo sala ki babaji na kanambe za master na bino. Na tiki bino wande kwa nangai na umu na bakombo mususu te. Za mbambu la bino. Me na za kwa na retour ya. Na kemi susu kukota na kati ya chambre po esprime mangai na kingakati. Po na iba makambo zole kakuna.
et que ça l'a bien tout bien en pourquoi ceux qui n'ont pas d'informations bon moi n'a ceux qui informations ça tient à vous bouger Jeffa Mongo merci en tout cas à moi il va trop côté caca Jeffa Mongo merci la pression beauté Lokito Yoka merci Ning en tout cas Ndeko Lobini Félix et l'Ekinango Jean-Louis Kaoussou Jean-Louis Kaoussou Mokozi à ce pays en tout cas Ning Namona qui on a matanga merci en tout cas Yo Zanga la tena ma matanga batu Jean-Louis Kaoussou Maïaï merci en tout cas merci Ning en tout cas na tiki bino na kele susu fourmi à côté na se a mamina lo kosa kalume na pesi omboti tellement bozo kota moya ko bime komi mwa pasi en tout cas merci mingi mais na mutusi kala ke na de azaki kinga kati pour le makanamba uti ko bengisa urgent akende kuna pona makambo oyo ya premier ministre Ye azana droit qu'on nomme premier ministre te mutu o azana droit qu'on nomme premier ministre ezali FCC o ya Kanambe ne chilombazo linga santete a dribler na ngomonike ba bengisie mbangu mbangu na tango abimi na ndako na ye po ba o ba yo kakite abimi na mutu kana ye ya jeep privé atiki jeep officiel o ya l'état a ote ko pesa ye azotambola na ngomikolo yo na chauffeur o ya memi ye eza chauffeur na ye o ya depuis kala mais chauffeur oyo officiel comme on est mandefu azana jeep na ye ya Félix mais Félix a matin na jeep wana ta matin na jeep na ye privé nazo pesa ba précision pour bato bato ba kinga kati ba ke tozo mona bango et mutu oyo aza ko assumer sécurité na ye chef de sécurité lelo ezali comme on a ye ezali colonel Inga mutu aza ko combattre ko tika Kanambe mutu enani Félix mutu aza ko assurer sécurité ya Félix lelo comme on a ye colonel Inga ça veut dire wana nazo pesa ngo pour bato bato Kanambe ba ye ba ke mais ba toana ba timbele déjà que Félix a été ngakati comment ça se fait que yo président au tiki ba bâtiment institutionnel au Kembala moko au ke kingakati que au sala nini na qualité nini pour être visiter Kanambe Kanambe a déjà mutu asi asila na ye asi alongwa déjà yo président de la république au se déplacer au kende pa ya mutu Kanambe c'est comme chef de bande de chef de bande de gang donc azo bangi sa Félix neza boye Félix azo lela mamwani ndeke la wachini ujienza bichu bibi ujini tuta mema Kanambe ujini tuta mema nijibu ah chulo bambie mbando na abuela kisangata chulo wa mwamu keko ok natigi bino mbote mingi na batutu bakoti elogo na kusenga abo partaje menazo zila information isusu na place bazali ke bakende kuna pona kusula pona mamba premier ministre ezako pela le moto ezo pela entre Kanambe na Félix au moins entre Kanambe na Félix en tout cas moto zo pela na ninga blackité ba oyo bino zo kanisa ke Félix a na facilité Félix a kokanga Kanambe Félix a sala boko si Félix devant Kanambe bébé au moins moi na école primaire même année soko ibisi chama boko mikolo a chali boy Félix nde boy zo sala kuna ipa Kanambe yo okoto bozo mona pomba bimi kuna boy ndenge za boy zo zwa o babenga na nini Jeta kabuya koyeba makambo na lingira roba. Oyibi na swahili katanga mabenga binkonyi. Na ebite nani akokomilanga binkonyi awa na nini na lingala. Na lingina mbona pia ba katange ba koma binkonyi na lingala sa vidiri kwa. Na swahili ya kindu mabenga bikokolo. Oyibi bikokolo. Bigogo. Donc oya lo vini mamuanyo trésor yo na babe na ya sale la mamuanyo chilombo do chilombo sale la mamuanyo ndegele po oy bisko kana meninga zalaka omo ninga bengi bangwana azaka soka bengi yo ndengwana bokufanda pembeni ya mai nanda kutewa mikro izate boza musika siko bino mukongola bino ko pesa na mai pasi soko lingo kima okime na nila mai ndebo basala zoba Zakari omo Zakari ba memaye pembeni ya mai donc ya telemi liboso na yo azo beto makofi donc soko lingo kima na simana oza mai donc okwe mpo kana mai do ozo obligé ka otika lawana osala ka boye mamu wanyo Fanny Mala, yo lobi nini? Numéro ya nani? Yanga yubi ya nani? Fleur Rose, ah la pesi omboti. Ah Fleur Rose, la Suisse, la Suissesse.
Na pesi yombo te bo partage kaka. Na zo ya lisusu na information. Mamu wanyo. Kuna kamera zole la. Amida mina kufa. Amida mina kufa. Bala nipiga hapa. Ok. Natiki bino Karine Antonio. Mubono. Merci mubono. Merci mingi. Nandenge osengi. En tout cas, numéro n'a pas 0-466-33-33-52. Donc 0-0-32-466-33-33-52. Donc, mes numéros n'a pas encore. Mais ce que vous m'avez dit, vous avez dit que vous avez dit prophète, vous avez dit que vous avez risqué comme. Vous avez dit que vous avez dit prophète, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit. Ah, mais bozo kota kaka, ngana oli ngana bima bozo kota kaka. Eh? Kulutu magalan, nabini. E kulutu magalen, magalena. Kulutu magalen, magalena, pesi oboti. Merci mingi. Mami, lo kosa kalume, na sepeli nini, olobi merci. Nzambe apambola bino, na zo kota li susu pona kende ko verifie ba information. Olivier Mbokolo, kitoko na sepeli en tout cas. L'information mingi en dehors ya ça, merci na pesi numéro na ngai to bengana bye.